Business na ye esimba parce que aza na kisi. Biso nyonso tozalaki na ye kaka wana Belgique, aye akitika kin boye, business na ye ekomi monene. C'est vrai na Belgique azosala ba effort na ye tomona yango mais nga nayoki nayoki kaka ke akita kuna na kin asimba simba. Biso nyonso tokita na kin ata ye moko ya likambo ke oke mbangu boye pwani. Nayebi te. Nalobi kaka. Namoni tozwi yango mabe. Ata oui ok papa na ye pe azalaki moto ya business mama na ye pe azalaki moto ya business mais banda kala ba histoire pe ezalaki kaka ke mama na ye na papa na ye pe basimba ou bien eza mama na ye na papa na ye moto basimbeli ye ah. Ye azwaki ba master class wana ah, yango nde azo expliquer Kasi biso pe tokota master class. Yaya eza kaka kisi. Ata biso tokoti ba master class wana ya business, tozalaka neti ya sa te. Eh, ah, pardon. Eza te ke nayebi ofélicité moninga te, naoloba nde ba réalité. So omoni yebisa ye félicitation. Ayebisa bobengi ye. Yaya e tokita kin somo. Somo toujours likolo. Nayebisi yo ezo te yaya nazokita kin bravo. Bongo bino bokende na tikala.